Elanginabiso TV avec Sheriff Obetox. Sheriff Obetox. Sheriff Obetox. Sheriff Obetox. Elanginabiso TV. Elanginabiso TV avec Sheriff Obetox. La panabile. Vous appelez, n'oubliez pas que Elanginabiso TV. Sheriff Obetox. Tiens, minene. Bonsoir, Navalandinyasa, Horizon 33. C'est moi, comme on a vu, nous et Belé, Libosé, va poste téléviseur. Dans chaque rendez-vous, il y a émission Nabino mis à mort. Avec votre humble servante Rachel Matene, la japonaise. Nazawana pona bino, nazawana kaka, pona korelate bino, ba vraie histoire, na yomutu, opesi considération, fait confiance, na Horizon 33. Nami à mort. Je dis merci à la grande équipe qui travaille avec moi ce soir. Là, je vois un Trésor Lebeau de tout le jour, de tout le temps. Pourquoi pas Christian Mousset qui est derrière la caméra, Papondra la réalisation. Dieu merci aux prises de vie. Grande équipe technique et Tombelibino, bon week-end à travers cette émission mis à mort. Nayomutu, aussi considération, fait confiance. Yomutu a branché, scotché, restez toujours branché, ne savez pas. On a balandé Nyoso, il y a Horizon 33, Binomutu, Bozo capté Bisso 5 sur 5 partout dans le monde. On a dédié nos clips Pitoko Oyo, régi et proposé la Kibiso accompagné na week-end à l'élo. Mi à mort, réseau Sungan, de quoi il a relaté Bisso histoire, on a conseil à travers un peu bon invité dans le plateau, peu bino tous les spectateurs en réagissant par les SMS. C'est vrai que la semaine passée, dans le Bela qui juste un ami à mort, ils ont papa beaucoup plus ces derniers temps, parce qu'ils ont relaté une histoire. Papa parce que se lamentait trop dans le comportement et basi na bango ba femme mariée. Ces derniers temps, basi na bango comme ils se comportent d'une manière étrange. Basi bakomi kokota infidélité na libala makambo ebele na libala, donc libala eza eloko moko sacré. Ntango moto andimi kobala yo, c'est pas peu de choses, c'est que alors un na bolingo na yo de deux à tu volonté yango omoni abali yo mingi mingi mibali mosusu bakozalaki alingaka mwasi makasi maza na volonté akobala ye te yango moye pa bala eza te. Mais ntango moto abali yo faut quand même opesa ye mpe respect, considérer quand même opesa ye mpe valeur wana ya kimobali. L'histoire de biso ya lelo eza ndeko papa nde akomona biso alobi Rachel relater histoire nanga nasa na posa ya beaucoup plus conseil ya bainvité ekosunga nga na likambo oyo ekomeli ngai. Papa na biso alobi Rachel na banda na camarade nanga moke na âge à 3 ans tozokola ensemble, totangi maternelle ensemble, primaire, tutoke humanité, secondaire ensemble. Tu as un diplôme d'état na biso, tu as un diplôme, tu as une université na Inikina, tu as une faculté makor, tu as ici. Papa a école que la musala. Papa la manga que la musala ngamoko na bino papa. Nazana meilleur ami nanga soko sana poso luka musala fo luka ngai na camarade na ngai. Papa peut tellement monaki qui a mis des décrets au banda. Nandege to komi la grand garçon aluka ki pe musala kaka ya biso mi balé, sauf que na musala na nezaki un peu na grade kolekaye grade moko ya likolo kolekaye, mais na bandaki beaucoup plus ko passer bâton na Kinshasa te na ba mission de service ya na ba étranger na donc de partout pendant ba temps on anda okende e ko sala ki na e ko bala mwasi ngana mwasi na depuis to bala na to bota bana 4. Mon camarade n'a pas na part na ye ayaki ko bala mwasi baboti bana mi balé to vandaka na ambiance wana ya ki camaraderie to longa to tikaran ya ki camaraderie to commander bandeko parce que to banda na âge moi mike to zokola to comme ba papa ensemble et ko sala ki beaucoup plus na passera ba temps na Kinshasa te na ba pays étranger na tika la camarade na so relève. Il y a une famille à s'occuper de moi si peu banana y compris na part na ceux qui est à voyager on a peu na zoka na sima ka responsabilité il y a foyer na
Pendant tout ce temps, tu voyages, Rachel Naye, tu vas dire à camarade Nanga, moi si Nanga, tu sais qu'un bon Nanga bengi ngai. Aye bisinga bi papa, nazana marambuyo, ye bisoye c'est vraiment très important. Toke pembeni, aye bisinga papa. Naroki ko bomba te parce que na moni ndenge bo vandi na mama pe na ba camarade no bo seka mais esalinga pasi ndenge yo tu voyages ye au pesi biso ba prime au pesi biso ba biloko na se reprocher na quelque chose normalement c'est comme si comme tant tellement nga nazo participer na mabe wana c'est comme si ngai pe nazo salo mabe indirectement papa pendant tout ce temps za kana ko passer ba moment na voyage maman abimarana ndeko na yo parce que ba bonne pe bi ka wana azan ndeko ya patron na mona 3 fois azobima na chambre ya papier na chambre na yo na sous-culotte na mama ebisanga lobi na nga bi jour na koyoka liskambo yo pa ya papa na koboma yo yango moni na mane beaucoup plus ko banga ko yebisa yo mais tellement na moni eleki na kanse lokwa so na bombi ba rotika mais na moni bazo continuer toujours yango moni na juger bon ya ko yebisa yo papa lobi est-ce que yebi gravité likambo zo loba de 1 ozo ko accuser non moi si nanga et puis de 2 ozo ko accuser ndeko nanga abi papa oui na yebi gravité problème on na zo loba ce qui le kuta que nous retournons à papa sentinelle à quoi bisayo papa na biso ya lobi Rachel na kena ki na tuni sentinelle kama ni marambo oyo bon na ngai bisaki na ko papa sentinelle et ça la beaucoup plus passe makasi mais na mona ki choité na sala ki na jouer kan ensemble to vandi to do se kaka quand même marque non capable on na mtema mais non c'est la ka qui sagesse après 3 jours na bis moi non ba bengi ngai na zo émission de service moko na Lubumbashi Bongisi langa bilamba comme d'habitude. Bongisi l'épée bilamba. Et pour qu'il y ait des missions de service, on a planifié déjà, on a bonne naïe, commander ma caméra usala. Et au sein de la question, quand absence n'est mais ça n'a pas message, on a joué ma bonne, on a camarade à remplacer papa à chaque fois absence naïe. Et au sein de la remplacer qui est l'issue sous bonne naïe pour venir à patron naïe, à qui n'a j'ai là qui quelque part à Ekoya. À l'obi Rachel. Na risque vie na nga na tika voiture na nga musika na risque vie na 1 heure na ina ndaku na nga na ekokuta mwasi na nga o nga na bala na mbongo mama ya bana na nga 4 na meilleur ami na nga o to bana na âge à 3 ans le to komba papa mi bimba to boti bana ensemble abi Rachel tant na moni pongo makasa ki bomo to silingai na se sentir le quoi mutu moko a eu problème grave donc se sentir que le quoi mutu moko le quoi ki bomo to kasi na ngeza te sili Rachel nazaki tellement déçu nazongi na ndaku nazangi même moyen ya kotombola liboko na beta mwasi bien camarade na se défendre et à cause de la que moi c'est kimaki camarade pas kimaki alors bien après 2 jours na ko kende na ndaku ya camarade wana na moni mwasi na ye na bino na ye ko na sala posa ya mobali no ya bino mobali na nga asa na voyage akendaki mission de service il y a 2 semaines pendant mon camarade ndenge avec le babi na mwasi nekaki mission de service il y a 2 semaines ye pas tika ko kosa mwasi na ye on a que passer ba bon moment na mwasi ya camarade na ye pendant tout ce temps mon mobali na vous camarade na voyager ka ya kosaka mwasi ne pe na ndako ki ya voyager on a passera beaucoup plus bâton na mwasi ya camarade na ye alobi Rachel quand on a bisi mwasi na ye bongo mwasi na lobi est-ce que eloko ya sali vraiment atala te sika bo utate atali fondement oyo bo salate abebisika ya relation na likambo ya moke donc papa na msala lobi Rachel ba préoccupation et puis ba problème au moins na zoaki etalika ça n'engage que ye ndinga avec envers mobile ne menga na za posa beaucoup plus du solo oyo bo sunanga na conseil abi après 2 jours maman bokilo ina ndako abi papa na moni mwana na nga na ndako pendant 5 jours yango oyo bengani asali nini ya bino mama na bengani mwana na ote tuna malamu ye moka yebi le pourquoi akimi nga na bengani pour la problème ni aza mwasi nga na bali na mbongo na bengani kaka bo asali nga nini zonga ndako ke ko tuna ye moka yebelo ko ekimisie aye ko zonga ndako après 3 jours abi beau père na ya bengie keikuna bakutani bavandi mwasi compris pe mwasi avandi na kati abi papa marambo na ye koloba soki nazoloba lokuta azala na présence à contredire nga na marambo na oloba papa pendant temps oyo nga na pasaka na voyage nakendaka mission de service nazobose dur po atambola na voiture ya bien alata bien bana batanga na bakola bien na batemps wana nga nazorisque vie na ngai ye bapasaka babon moment na camarade na nga na nsima camarade na nga atikalaka akomaka mobali na ye
parce que natika camarade wana a surveiller ka étant que ma meilleure amie to comme plus que bande. Mais il a jugé bon merci à moni ya ko remercier nga ya ko bima na camarade na pendant tout ce temps on a en voyage. Yango moni na kanga ki bango nde sali ki ya ki mandako. Mais papa so ki lo na za boyeza nzambe mutabatela nga parce que na za fidèle. Naza mobile moko naza fidèle parce que pendant temps on a bandé ko kende ma mission de service na mona ki basi oyo baleki basi ya kitoko makasi mais naza ki toujours fidèle na moi si na o na bali na pesi mbongo na pesi la mbongo pardon mama ya bana na ngai mais na part na ye amoni meilleure façon ko futa nga yango na kokaki pe na makambo na moni na za mutu mo pe na ko ya pe na kufa mais nzambe ka protéger nga pona atali fidélité na nga envers ye. Yango moni nzamba bateli nga lo na zo vindi na moto vandi lisusu lo mona bino mais juste que na procédure à divorce mwana mwana bino tozo boyana ye comme Jacques bon ya kobima na camarade na nga comme ma deuxième femme d'ailleurs nga pe na tracer chemin na nga mais na za un peu beaucoup plus na réécrit na zo nzimate pa na 4 baza bana na ba doute parce que maintenant temps on a avec ko se passe na manda ko kende ba mission de service na zo nzimate là msu na bana na 4 moi na nga za moko. Là, je suis moi, je n'ai pas zati na banana 4. Mais juste France ça teste de ene ba sur réellement bana wana ba bananga. So ba makila na nga ba va na bango. So ba makila na nga ite na ke tika bango pas camarade na nga parce que baza bana na. Vraiment Marguerite Abi Rachel belle famille na nga bazo présenter toujours des excuses, bazo présenter des excuses à propos ya comportement ya moi na bango mais nga vraiment na yeka ka bosunga na likambo ekomi na sala nini. Na sala sa toast na ba sur réellement baza bana na ngai tona limbisa mwasi na nga ndenge na nakutani na nga moko na camarade na nga meilleur ami na nga. Vraiment, ils ont histoire na biso ya lelo, papa na biso aza na posa beaucoup plus conseil na yo, fidèle téléspectateur peut ba inviter na nga na plateau et ko sunga davantage. Comme dame na plateau na nga na na garçon plaisir, na na leur aza pe moko ya ba actrice comédienne, na na 32 giga pe aza moko ya ba acteur comédien à travers bango to komera ko sunga papa na biso na davantage na likambo e komelie. Je dis bonsoir plaisir. Ouais, bonsoir Rachel, bonsoir après dans tout bazolanda biso vraiment la minute. J'espère que lundi histoire n'a conseil na yo par rapport à l'isolo na biso. Ouais, donc conseil n'a vraiment pour na l'isolo bon pour ngai vraiment garçon plaisir na repesa vraiment faute na camarade ngai le wasali ezalo ko laki atubi ngai mbeli na Mukongo le wasali vraiment a ko sala nga bongote. Pour ceux qui avaient été vraiment amis autocolina ye de vraiment temps auto passer ba moment moko ya bandenge ba mobele ngana ye akolungate ke abimana mwasi na ngai atake mwasi na ngai ke asalaki ke akoisa ye ngai azaka na kingai donc bongaki ke asala bongo te mais o asali wana pour na ngai vraiment côté na rekolimbisa te oza ezala master na ngai ezala mwasi na ucha bango pembeni baza so pembeni na ngate na luka na sa vie na masika et bon bana wana o yazo douter pendant temps o yande ko passer beaucoup plus na ba mission de service azo douter bila msu bana na 4 puis baza ba ya ngai baza ya camarade na ngai papa azana posa beaucoup plus ça test de na ye ba sur réellement bana wana baza bana na ye siko pona yo conseil dino peu ça papa ça test on a se rassurer que bana wana baza bana na ye. Ouais, donc il faut ça test aye ba vraiment donc pour eloko bongo te makangi déjà bongo zo la tsaki ba salara déjà ba mwana déjà banda kala bon ABC abi pendant ba temps oyo kenda na voyage ndeko na yo bazala na madame. Il faut vraiment aller à ça tester on a pour ça c'est les tester on a ici ka siko aroye ba ke bana wana moi na kati ya 4 bana wana tam susu D aye tam susu D ya master wana donc OK merci bonsoir Laure. Bonsoir. OK Laure j'espère que lundi histoire nanga participation na yo par rapport à l'isolo na biso. Bon personnellement dans le bac mobile a vraiment plein droit. Il y a pour ça la test ADN parce que moi si on a vraiment ma vie. Et le qu'on est là qui c'est que dans dehors il y a mobile naie il y a camarades naie azana mobile mususuté donc à cause a déjà l'occupation naie mususu il y a libanda à mélanger na camarades ya mobile naie en tout cas pour nangai et le qu'on a le bana tonton vraiment sur zo landangai ça la test ADN ça la test pour na ozala assurer ceux qui bana baza bana na yo pour récupérer bana côté ka bana pas moi cité parce que ce côté qui pas moi si azana éducation malama on peut ça pour azana
permettez-moi de le dire pour hasard moment mutu likolo soki bana baza bana na yo opese bana te bana baza na éducation valable te joa bana na yo garder bango soki oza na sœur na yo moko déjà za responsable pesa bana pas ya sœur na yo apesa bana na éducation malamu donc ok merci tokozongela yo lors tozape avis à 32 giga 32 j'espère que lundi histoire nanga un conseil par rapport à likambo ekomi. Merci beaucoup na parole la japonaise. Parce que la première chose on a la mission na d'abord on a condamné papa. Donc le mari d'abord pour le mois c'est on a condamné d'abord. Ah bon? Oui, je l'ai condamné. Pourquoi? Parce que comment ça fait-tu quand tu es non marié? Aux autres ça va voyage. Aux a engagé la société quelque part, aux autres voyager. Absence en absence na yo qui nous tient camarade na ceux qui parlent moi donc au sens on a on l'a dit bien histoire na début na landi yo lo babandi na baza poisson bato misusu bayebi ke baza bandeko kasi yango na lobiti ka bato bayebi ke babandeko te sa bato babanda bayebi bamona kokolwa na bango confiance mona ya camarade ne bakoma dans le famille na bango sangana ande na katuma lobate moni likambo komeleli master wana eza master wana satanda iteke likambo na yo ikokwela eza kwa ngana yo ndeto aboye to vraiment ba meilleur ami to za ngana yo bien basi na biso mibale bayebani moi si na ngai ayaka pa na yo ya yo pe ayaka epa na ngai yo sala ke ngana ki na ba voyage souvent ça la question que voyage na ya neza na yo master na ngai yaka awa tikala na mosi na ngana bana ngala tikala bango te mais landela ka makamna bango tela ka makamna bango ndenge ke ntam susu moi problème maladie oye olandeli oza vraiment na confiance na kati ya mutima on appelle papa na biso lobi pour na ta un camarade ne wanta en voyage aka yebe mutatikala ko surveiller moi na bana parce que ba meilleur ami non à 3 ans Miki ba comme ma grand garçon ba pas mi donc ça tanda maté famille déjà donc faut tes ya camarade te OK vraiment quand des hommes sur réaction na boité mais faut comprendre la philosophie par rapport à quoi? Quelle que soit confiance ses alliés, mais beaucoup esprit contrôlé. Aux hommes, on a la japonaise. Bien sûr, papa, on a ça dans la famille. Normalement. Ça va déconner, c'est tu vois. Parce qu'au côté à 100%, tu es ou bien à 80% que ceux qui ont été surveillés, alors ta famille propre. Ta famille biologique. Ça qui n'a confiance à famille, ça qui juste n'a confiance qu'à camarade. Non, maman, ba camarade, ba bébé ça va bébé. Tu vois dans la vie. Là continent idée dans un ba camarade ba bébé ça va bébé na mokili. Et bébé va porter ça ma bébé pour camarade, tu vois. Ce monsieur là c'est pas un camarade, c'est un camarade ennemi. Pour d'abord et l'autre de ça ninga. De âge à 3 ans. Tu peux pas responsable. Bobali basi boboti bana. Donc bonté à monter mazanango na musala soit ça ni abakiso likolo. Quand on a quatre TP papa la biso lobi papa n'étant mazoli musala rien tant basisi classe. Azola ke musala yemo ko obligé papa non papa na camarade na ngande to banda faut de la pe biso mi balé musala. C'est quoi ya mona lobiti hein ya mona zo loba siko. Siko na niveau wana mutu moninga lokelo tina musala. Tu vois yo siko préfère ça nini o tube mbeli sima mkokande ndeko na so tiko loba. Ozoma keza eza maka mobo donc c'est impardonnable, même la Bible c'est impardonnable, tu vois. Donc et ça dit kambo na kolombo nazo jijamoté. Mais d'après moi, ce est comme linga vraiment liba les athées. Mariage et ça. Oui, et ça t'es carrément. Par exemple, Colimbi ça peut c'est la dernière chance, c'est donc que maman bananae. Ouais les lois Colimbi ça est. Soit limsi le bon soit le gabandeli en sous. Et puis non les autres qui comme dans ça so qui ndenge yebi vérité à moi na mobile. Ba ko tika relation côté parce que rien ne prouve que ndenge mobile akanyi bango relation ekatani. La japonaise. Toujours va continuer en haut. Pas comme on peut relation peut ko katana. Ça m'a pas demander pour ça la donc il va dire Rachel. Dans mobile ayebi. Rachel. Mais dans moment où les gens passent bilingue déjà et côté déjà na kati donc ba on tira souté. La kati binoté. La japonaise. Oui. Relation va na kala. Pour la fiançailles. Avant tout d'abord moi sur la côte là, sur la bien. Pour maman. Ouais, on n'est pas l'obité. Non d'après on est la mon yango. D'après on parce que moi sur ma violence qui était, azali na volonté. Tu vois, azali na volonté. Pour parce que nous doit être ce qui est au hasard donc comme plus que famille. 3 ans. On a pas bon mobile na dia simba ke kisi alinge na kisi ke. Parce que maman, là on question kisi ke. Mobile na ça la réunion sans rouler ya ka bien la ta bien nyo so singa mobile na pesa ka ya ma bima camarade mobile ne mobile na ça la camarade na ça ke kisi te. Pourquoi to ko c'est la kisi? Pourquoi to ko c'est la kisi? Non, au moins même diable. Avant à salon ma il faut d'abord passer nzela.
tu vois. Qui sont la fois d'abord et jouer rôle dans la vie na yo, et dans l'efficacité dans la vie na yo. Il faut d'abord ouvrir la porte mot. Tu vois, c'est que c'est la femme. Tu vois, la femme. Bana Congo, bana poto, bolanda elengi na biso TV avec Chéri Kobetox. Chéri Kobetox. Chéri Kobetox. Chéri Kobetox. Elengi na biso TV. Elengi na biso TV avec Chéri Kobetox. Il n'y a pas de dire. Pour ça peut n'oubliez pas que Elengi na biso TV. Chéri Kobetox. Tiens, minene.